Nkafu. Ouais, eza bongo vraiment en tout cas. Bana Londres bambota trop. Hein? Telinkoyi vraiment en tout cas basalama trop. Hein? Yvonne Todake. Hein? Ndenge ezalaka kaka José Mvwema. Bino tout ndenge ezalaka mao Micheline. Tobosanaka bino ti. Anaconda en tout cas a récupérer oyo anaconda azalaki mpena ye ti na miniti anaconda mpena donc nkafu donc makambo tu azozongisa yango mpena na chemin eh, donc président ibrahim ama charlotte pigeon na londres mwana anaconda ye anaconda mpena donc abeli anaconda abiki eh, donc anaconda mpena donc okaka ke na miniti oyo donc train est en marche kaka ndenge alobaki na sola déjà sola mpe déjà omona ye litango osolola deja eza na bandenge moko boye esengaka defo tout le monde akoprendre jour ya bana ya mboka oyo babengi mpenake bana pesa ntango pesa ntango show pesa ntango show na ndenge ya idéologie na ndenge ya ilusa Ouais, bafan na pesa ntango mpe bazalaka donc baza vraiment partout kalambai ya trop donc kalambai ya trop vraiment donc masola esalaki mwa genre ezalaki mwa barepa monganga nga ndenge ezalaka makasi na biso barepa monganga kaka anto oza militaire fo bunda odeklare apres yango moni kende nakotika doléance yango kua majorité bijo aza wana ma michel aza wana donc yvonne tondaki aza wana josé mfongo aza wana donc bino tout bana apesa ntango tout na kati ya londres wapi partout boza na kati ya monde entier surtout na kati ya fabrice dibasana fabrice dibasana esalaka bien bosa makasi na kati ya maroc esalaka bien bayere moko boye esalaka fredi mayemba pepe ya kunji dega pepe ya kunji bino tu na kati ya londres na kati ya nord bovandi bana pesa ntango bango bamise ibrahim me ibrahim ye moko ayebi ndenge asola na mise na ye avec mec charlotte pigeon na kati ya londres ndeko ya likolo ya kobwaka nkafu ya dega nkafu ya nkafu ya dega osadi mpena nakola le train est en marche bagere chama bajeremi chama jérémi chama le grand boss gere chama gere chama le grand boss osi mpenaka donc bamoni ke chama sisi ya belise chama elise chama sisi donc bino tout na kati ya londres donc bana pesa ntango balelaka mpe basangisaka ti yango moi toujours nde tolobaki kaka tomelaka te donc bateli nkoi misoko todianga bamiso dianga miso bianga bamiso dianga donc miso dianga donc ndenge ozalaka donc kafu kini donc bana pesa ntango tu baolela yo na ndenge age esalaka bien epo tolobanga sola déjà kala kala mai ya ntongo tobaki tobote bango basileni ngombo bayebi makambo oyo tobote bango mpo ye azala mopanzi wana basiriaki papa na union bayebi makambo oyo basupu elengi donc esalaka bien namoni tobayeka mimi eza wana donc si toprépare yango tozela kaka démarrage na minti okor pene ezongi mpena donc pesa ntango ya forme totya su makolo wana po tolakisa ke nous sommes toujours dans le bon le même moral eloko eza ti yango napesi bino tu bana poto mbote bambota trop ya trop ya trop baplace tu bozali wana vraiment tuka bosutoni kapesa ntango kosa bino ezalaka dega bagere chama bos gere chama bos bagere chama bos donc ndenge ozala na grand bos ya bos le grand gere jérémi bos yo moko tala kaka bana pesa ntango babeleli yo Géré Chama. Hein, Géré Chama, donc, toyebi te Ça dit vraiment dans les bons. Hein? Géré Chama, nayebi te. Dans les bons kafu. Pesa biso mpe mpimbo esalaka bien tozwa ata mwa elengi wana kande tolobaki po tobote bango ndenge bien linda tobosani te linda na lwanda linda na lwanda merlin piana merlin piana mikita tata mwasi tala makambo yango charles mongo na mbongo makambo yango yango oyo eh, belina na angola e eh, ngai eh, bokobomaka lisusu te bokobare ngai mesi na biki mpo bayuma tuna kangi bango na saki nazwa na bango na ntiango wana natya bango na aéroport etadi président ibrahim azwa bango Yango nde makambo. Donc tout le monde akozwa bashikote na ye po bacomprendre keno idéologie sekubi na minti okani toloba le train en marche. Donc anakonda toujours en position. Donc mingi mpena ezalaki te bambota trop mwa repoint santé ya docteur. Soki toreprendre yango nde tosenga sikoki nkafu etonda epesa so elengi po totambola so na makambo yango bien. Nanso mingi aloba ete ciao, esalaka bien quoi, esalaka bien. Ya maître Ngalisi yeyo. Donc fan club apesa ntango mwana Vita, bana esengo, bana esengo, basepeli lelo. Bana v ya baganye lelo, baza na esengo. Opération 3 points. Opération 3 points ya bana Vita. Donc nayebi te quoi. Opération 3 points, yo mo ozomona kaka couleur yango, donc somo trop. Na kati apesa ntango, na kati apesa ntango, pesa ntango nde makambo. Loris la Congolaise, e ngai ye yoka nti natiki yo na natiki yo te. Nazali po alobi anaconda nde serpent de rail. Donc na minute oyo trop fâché, kanda kaka ndeti kaka keno bakisi nyonso esila kaka. Donc vendredi yango ekoka tokosalaka na kati apesa ntango. Bana apesa ntango to bakasanti bana ntango banda monde entier ndenge ezalaka kaka bongo. Koto biso mpe na kati ya Lingwala toujours balobi te ya forme esi ekoti kotika ta te, zongela masolo yango. Mona aza pena nkafu ndenge adega. Donc bino bomonaka nkafu, kanda eleki no nalongolaka te, me kanda eleki yango nalongoli mpona pesa ntango mpona président Ibrahim ya Nzambe na nyonso. Toyebisaki bango kaka te jeu eza kitoko, eza kitoko. Donc tobiki bale ezobetama, bale ezobetama na terrain po bango bakangi nde bale, mais bakangi arbitre te. Tokotisa bale mosusu na terrain, tokokotisa bale mosusu na terrain, tokobeta yango na ndenge ya bien. Sikoyo totala so bakota, nzoka bango bakota te. Eza match ya huis clos, se baza libanda maso oyebaka carte jour ezotambola na du monde. Nana ngo azwa, nana ngo azwa carte rouge, nana ngo azwa po babaki jaune. Tobetaka bala yango neti kaka ozali mais jaune. Premier avertissement. Rouge, libanda masanodi interdit, oza libanda. Sadi pena. René Simisi, tala makambo. Eza makambo te. Nayebi te kwa sisi batantu. Makambo likoya makambo. Nayebi te kwa amisi kitoko babele ntumba. Jaki Watunda, Jaki Watunda, Jaki Watunda. Donc faut kaka baplan esalaka bien. Na bébé de das. Bébé de das. Donc bino tout boza wana, en tout cas esalinga plaisir ya trop po ça fait longtemps bana Londres botalaka Nakonda. Nakonda yango yeyo wana ezalaki salutation. Totikaka chapeau te, toujours tona système kaka ya vie wana, po vie wana yaki très mystique avec droiture ya kozomona. Toza wana, donc esalinga plaisir ya ti Nakonda mpe na forme azotya deya makambo na ye na nzela. Ozali vendredi na travail. Ciao.